nanga palalala yone chérie. Balobi to s'abonner massivement na Yondo Media TV quoi. Musique. Pour sur information il y a bien musique, il y a politique, il y a makambo tout, il y a mboka avec pomaniance. Musique. Mais c'est musique balobi mon rote à voir yeyo Yondo Media TV. Musique. Pourquoi ba finir sur internet ba tanga sa kombo ya moto tangi wana na internet na tanga makambo mais comme ni bato ba ngene ko senga moto wana pardon pour na ngatu moto wana na mukai mokonzi attention tanga komona na loba kiongo na tanga su komona pour na fula gaite football ba mamna nga pardon mo isko so ya sengi pardon bon nzamba za na ye nzamba sungai mais moto wana sakana na bon parce que moto wana zama ile kulika ba onga na ko ba kaya ngwana alors basa la sage pour ba blesser na makasi magali kongolo kutu ma chérie na olongolo yo zanga mais muto wana musu yo tangi kombo na yewana ayibi ba paso ba nyana fifisiwa ayi ba pass azwaka mbasi na lokolo ba tuna ya lobaki eza mutu na yewana mutabwa kele lelo ata lo ba sololi mais ba kana ba ena mutema ba osaka kibala sa mukilike ba sololi mais ba sololi te balinga yo kino bien tende baninga ba benji koni ndasi pala nga pepo na lo ba vérité ça na mabe fa mutu mutazo anglais na na ndenga bien pour le 42 continue ba so fula mutango c'est là c'est le côté ça nga so communiquer ba fula parce que ya lali ba kaka ye bon kaka ye kamo so kaye pona nini bon vie kaka ye boson vie kaka ye mais ba bengi une autorité morale ya bango alesa bango alati sa bango makamtu yanga te bango so balobi ke bersa ke inde bango bani bo balobi ni ndela ti mekufa nde richo kufa richo nde makambo yende solution yende nzete yende mosisa yende tout bersa kende akende te watande makambo guerre ya gloire lang na muntu na ye wana. Et si là le lote ngai gloire pas en mujunanga gloire à lobe lomo na boso na tabi carmen tali wa ndengeni sina la fille na boso la te pour ba guerre le ki makasi maloba pe changer te ba ko tout na nini bolo so comme ma pasteur ko limbi c'est ça ko boso la te tika biloko wala muto a blessé au fond du cœur na yo ya tata oso la batata oli foza na mais c'est quoi blessé ndesi na nini vraiment makasi o gratuit na makasi wana guerre ya bon balele ki ba guerre ba to nyonso ya ba finyo internet sina ma ole ka ba est maman atapende ka ne ken pe na ba finga ka edi ba dia te sai ka pona base pe ka pona ka ba sentiment edi ba dia te na ba na bo duka na ba kini ba na ba problème mo bébé on te ça kat ba mo ba bigele ke tu akimi les questions qui m'apprend ni aleka nana les questions mwana bile bo sa na les questions moi muto pèse ça ba on ba bi mikolo les questions zali les questions o monu ko sikone na sa émission lo eza lundi bokele na katona bo mona les questions restaurant non c'est ça on a les questions ko kima dit la vérité si tu capable ça mutu na ba ka sala mabe parce que pour nani na so ça bino bozo nga ko ta couloir ya mutu wana boutique ya vivre na makambo na ye ko ken ko luka famille ya tigre eza nango na importe eza nango na sens te c'est que bozo luka ba business c'est ça de ça na logo na yo na kenda jour na sa émission plateau qui to mara mutu qui to ko za mamno tant ba moni ke ozola na mama mutu na bino wana eza ko ba la besoin ke ya base tant ko luka famille ya tigre pour ébakisser la oni soit aux akana besoin ba guerre je sais pas parce que na bi que yo ça vraiment général oza etumba mais tant ok pembe na muto c'est ko sakana besoin ba base ça ne loko sana na la team te bana mono te ba yebité alors il y a ça na la team mon non c'est besoin réponse héritier watana besoin réponse ba bi que abongi ça ta baby ça pour te dire la vérité ngalo banga no banga mutu te a baby ça vie wana ba contrat comme ba kende ba concert makamna ngebe ba pona la fille combien de personnes combien Esaïe le roi moi fille Libabe ça si ko yenenga zawana le roi fille Libabe quoi nazo bisa bino c'est la fille Libabe ça fille Libabe te moi je m'en fous et ça place ne nazo côté ça nga su combo na été ne bébé nanga palalala yone chérie balobi to s'abonner massivement na Yondo Media TV quoi musique pour sur information il y a bien musique il y a politique il y a makambo tout il y a mboka avec pomaniance musique mais c'est musique balobi mon rote à voir yeyo Yondo Media TV musique bisika bozwami to pesi bino ba mbote belé bo continuer kaka ko s'abonner sur massivement ndenge ka bo sala biso bien ndeka to mesana otuna bino na iya to na continuer ko zela Tete Konde FK la patronne Fatita Konde siko za to pesi mbote belé talaka ba boutique belé ba voyage belé et ande yo Fatita Konde Chiko Maboko banque siko zali to pesi pe mbote siko zali talaka ra banque to sara yo pombongo yebi pe yo lisusu pesi Tete Konde motema ya yagi mbote sika bozali ba mbote na trésor mongo pasi vie na ngaji de citron bisika no tout bozo ami to pe bino vraiment ba mbote belé bo continuer ka ko sabiso plaisir ndenge zalara yango to tuni bino to ya to continuer ka ko zela Liondo derrière la caméra biso talaka yo to pe so soupe mbote place ozali Hervé Bostapen
DJ Polmi topesi bino mbote merci lelo na plateau na bino toza biso morote karande to ebisaka bino to belenge bino moko ya opase pelisaka bino pe karande ngezalara Carmel Odia la fille à papa la fille babi veut dire la fille à papa. Bonjour Carmel. Bonjour Yaya, bonne Stella. Bien bonne pe ba santé. Santé za na bien la ki bon Nzambe ka ndenge zalara na pesi bana mbono timbote na bina kena likamba ba joueur na pesi Shabani nona mbote na yo Chancel Mbemba Demite mbote na yo Junior Kabanango Kosha mbote na yo Dieu merci mokani ya Marlène était ça ba gros bisous na yo toke na Charlie Koulembombo joueur patron mbote na pesi mbote qui a la joueur patron na na bango kana joueur patron ya nanga Noela mosa batu ya Fiston maman Andrea na pesi mbote ya nanga moko madobula buleste ya nanga moko privé ya Isha Dula ka ndenge zana ki bonzambe na makambo club bula bébé feso pesa ka samuna gelorke na lela bino ya trop ba bisous na bino Moïse Pandu kuna no Londres babi code ya ka air nyonso gros bisous moko yebi ndongo zala kana odi kerba na tu apote ba bisous na bino na lela bino ya trop. Merci Odia. Vraiment la fille à papa. Le lingara to continue ko bien la fille à papa mais or to bien la fille à papa mais yo la team ici pour boire kanongo babi ke te kuna pe baboya na bango yo. Yoko lo bande. Ya na seki Aurélie Lubaki bon mo bayebi vient na trésor bon Kawera yebi Hervé mon garçon de luxe Dieu modango ki kaspa junior bongo union européen bon tout bayebi ngana za vrai la fille à papa ngana za Carmen Odia ngana za Mwasi Nzambe ngana za Goga atana ke partout naza makila héritier watama be Goga la pulga koza notre papa na ichana toto lido ya tembe ngana ko tikala ko longwa ti wana za caché na eza kombonga na botami na ngono longo ndeni la fille à papa wana za vrai kombo nanga eza comme adoption kombo nanga vraiment ke batizanga nango héritier watana be Goga la pulga naza la fille papa parce que naza la fille papa pour ngana ya la samba ngana créer ba makambo nanga ba vie nanga Julien baza ba ibisa bino na créer ba biloko mo bona kota ba la team wata mais ngana ya na créer les amis de wata hospital na créer ba biloko mo e sala ki ba pesa nga pouvoir le ba mondo timo ba benga la fille papa nazanga ngana na ba biloko nanga mo bona yaka nango wana o sala ki mokile ntima nga mokile lukanga na la seule fanatique oyo ke mono ti ba lukaka nga mono ti ba ngaka nga mono ti ba tinela nga biloko parce que na lo baba vérité ngana finga ba tuté ngana kumisa ka ba misana biso à part héritier ngana za partout ngana kotaka partout na kenaka pas dadi fali pour papa na peso mbote na ketchup madame oyebisaka les eaux ninze Lorraine masela mosi nzoto ngaka bango ngawana na kenaka partout pe ba bina fila na kenaka pa Fabrice Gracie ya Telina madame toto lo baba madame tabu fat toto lo baba madame asengaka te madame atambolaka te madame balobi te ke soza na mutu kolingo baba madame te afitu akumaka soza na mutu kaza madame te. Voilà, on a la aïe marambo on a la tant le baba madame tout moni peliso la spéciale Maria Effet na motema ya rue de ya Guidelry et siga zomi kuna Lubumbashi mama pena ya Guillaume et Victor et siga za la patrona ya munene moi si Nzambe pe ka ndeto benga ye lokwa ba FK lokola ba Chico kuna maboko bank kuna na Raw Bank donc ya bino ngwana Odia to avancer na nous pour ma solo pende za pena lelo ma solo penza yango Odia pena pour expliquer bino na rebelle na za de na ba grenade na makambo tungo na za bien préparé sur poser ngaka na ngoka pour no baka bana mona ti ba yebi bon Odia tolinto yeba na makambo oyo vraiment zo sala ma opeto moni opeto yoki bon tam su to ba preuve te yondo mto mema so ba preuve lelo pena makambo o biso to yoki pena ke ya Fifi si wana Magali Kongolo makamba sali nde babendi koni bake osenga pena kangi mokonzi pardon to ebite mto lobela biso tam so biso ba preuve eza pena solo masalanga lobi masalanga Christelle Omboto fia catalogue Christelle Omboto fia catalogue ebisaka nikati mbungu fia kokana nyonso sora Eminesi Sarah Ilondo bébé nanga linga kabino trop babi Carmen pourquoi ba finyo sur internet ba tangisa ko kombo ya moto tangi wana na internet na tanga makambo mais ko moni bato bagene ko senga moto wana pardon pour nanga to wana na mukai mokonzi attention tanga ko mona na lobaki on dona tanga so ko mona pour no fula gaite football ba mamanga mais baza ba mail était pour te dire la vérité bon ndeti masananga Magali fona tant comment pas masananga ndeti masananga na makambo akotinga elekera puis bando sur la même tournée mais na comprendre mais l'autre là on va ba guerre o ba kende ki na ba guerre o ba kende na lelo so ka senge pardon moi jusqu'au so ka senge pardon bon nzamba zana ye nzamba sungai mais mutu wana sakana na bon parce que mutu wana zamba ile kolika bon on ngana ko ba ka yango alors ba ça la sage
basa la sage pour ba blesser na makasi magali kongolo kutu ma chérie na olongolo yo zanga mais muto wana musu yo tangi kombo na yewana ayebi ba paso ba nyama ayebi ba passe azwaka mbasi na lokolo ba tuna ya lobaki eza mutu na yewana mutabwa kele lelo so asengi pardon et que ezo comme ça na mokili mais ba lobi ke kolimbi c'est ça ko bossa na te nzoka bossa na muto abomi ete baza na bombe baza la prudente pour la fille asa très malin koleka bango basa la sage et c'est tout elona ko est-ce que yo nde bon ba bendi konde pona yo eza mabeto eza mala nga pa nangeza mabe parce que pona nini ba blessana ata ba sengelo magali ko tena longole po magala ça na problème te magali est-ce que alors ça c'est là attends s'il te plaît magali est-ce que ça na relation na Karine te magali est-ce que ça na relation na mutu moko te mais ba comme la rancune de te akbande ko côté la ba yon ba bibili kamba mutu ko côté ngo te mais la fille a salongo parce que ba za na ba problème ba za na ngo ça ma casse ata lo ba solo li mais ba kana ba ena mutema ba sa ka kibala sa mokili ke ba solo li mais ba solo li te ba linga yo kino bien tende ba ninga ba benji koni ndasi pala nga pe pono lo ba vérité ça na ba fe mutu mutazo anglais na ndenga bien pour le 42 continue bazo fula mutango c'est là ndesi le ko tanga so komune ba fula parce que ya lali ba kaka ye bon kaka ye kamno so kaye pona nini bon vie kaka ye bozo vie kaka ye mais ba bengi une autorité morale ya bango alesa bango alatisa bango makamtu yanga te Carmen Odia bon vie ka mutu na bo bimana deli Odia so totali bien o monde ngo lobela likamo ka ndelo bika to benga mutu wana ya mutu wana lobela ngo pino ndike pena na likamo pena na ketu mo bina kati penza bo swana bo wela likamo to na lo bango bien nzamba za likolo la finga na to bandi lelo te to yebani bato ba yeka sikando po ba moni e kombo ekei na kana problème net na lo ba ke lo moko atika mbayebi singa tika ngo ba jarki ya ko finga ka bato po a blesser bato belé alors nga na sepeli lelo atikini guerre wana e lo ba grâce tembo akoli atika comme kina guerre ba mo wana ça délire ya mutu na sko mo la nona sima bo bima ba lâche totali bien yo la mutu wana vraiment problème ezarate dans mabeka yo mona ka ezaka ka ndenga luka banda luka baraki musique te yo kota kana ma musique ngana ezaki mamuna biso privé alors ngana tika ko finga tende baninga na lelo baninga na ba finga ke lo ba ko mo senge paro c'est ka zo ganya ka bango kana makam azo ganya ka bango ba mailete ba créer ba tika na anglais na ya vanda pona ni ba tunyo ko mika kombo na ye nesi ngapi nzi botang sanga komune bo mo kwa ke ngana odimela komuna lo ngana ko dimela communauté ngana bana mamna kala yepa bi force ya Carmen Odia ce qui na attends s'il te plaît na isa bana mono te bo sili karaté parce que mon on ba commenter bo na raison que Odia ernyo so tanga kombo na été no tanga kombo na mabete tangu ba journaliste ba so poser nga question il faut na répondre na sika ko ignorant que na bimalo kwa complexe mo be non na lobaka po na loba na loba mabete na pesa ka bango devoir ba ken ba kota na ba YouTube nga na bandi pe YouTube omoni nga so na kifimo complexé na nga na kota makambo kala nga Frédéric Kim mutabimisa ndo saba émission nga na bando saba émission da depuis kala ba tmuso esika na no so ko ya loyenge e mona sali na Kim na ke Frédéric Kim so nga te ya to na Kim na nga o comprendre na so na ki fana ba ke na loba na ye na finga ite ke ne baninga ne muso finga kai o mona so botina loba na ye ke sala mabe po a blesser ba tebele aska ko finga mo ba délire na sala ya banda kuna ye ke mi ba ne kinda ke kitoko na sensu wana omoni ke kotonga to komune bana mona tena tanga komune ndema mabete en tout cas ndenge mabete na sens que question ba poser nga il faut nga na répondre na ko nga mnokote na finga kete et voilà na ndenge yo mo lobi Carmen Odia ke o bandi makama internet kala e émission kala yusko na kanimo konti nani pela mta bandi pena makama be émission internet na liboso mais so peki sabina woti ko tanga sanga kombo na ye mwana moya ba question moi ba génération pe pesi ya bandara ya bandi mamo ya ki journaliste na Congo mi Congo liboso c'est là attends surtout na beti kalkito bana so banzila mo ngana banda te ya ko yamba bato ya banda da ya ko yamba bato déjà kala na Congo mi kilitifi c'est Congo mi kilitifi ngai siko ndo so ngaka quartier mona saka fanatique ya héritier ba jeunesse ndo so ngaka pona loba bien ba poser nga ba question fan mobwe na banda ka to ko so na beti kalkito bana ni tam so poste banzila moko. Pour te dire la vérité. Bon, biso a besoin de vérité parce que vient là Bill Séraphin Sikazali Bill Séraphin Mbaya ndem tatinda ki pena le bité faut retourner pas maman pour tous éclairci donc on moto zaki na besoin pas tous on éclaircissement mon robot parce que j'ai deux aigle ZP place à kuna na États-Unis avec te faut bien pena quand même Odia mutu to moni pena yem to le bila maman moi bien donc quand même pe ko yebisa biso ko expliquer biso ya mon lelo to benga kiyo to leka ne loro mususu pe ya mama la likamu kama Odia ta mususu yeba te ta mususu po yebi no mais zela no kasito to me mama te me mela no mama ite kama Odia kasi na ina yebisa ngona ina yebisa wala mena question wana pene uti musika depuis États-Unis vient nga joli kusala moto yemta yebisa kinga penza donc mobali pene ya Yasmine Ngozulu
wana pene ye pene alliance ya ba GT Lopez a rassemblé la Laetitia Ngozulu kandi shop ai lobby pena lobby boy par rapport à maram o ebimina o salami ya routine ya site ya capage o asali ya kokende tina belle famille ya Karine Mokonzi aketi kuna na famille ya Tigre mobala ya Karine Mokonzi aketi kuna akekuna akosana bango émission pona yo to boyite mutu ana luka ne ba problème akane rankine maza siko yo bina na atuana mais kapena ko kotela mutu te pena quand audio to ebike lo ba vérité la ipana yo en fait non quand la muté na sala ki ngo pa na sala ki mission na pesa da réponse c'est pas de mono dorcas na loba ki boy sinta azamutu nonga ngana passeport rouge kan na loba na kota partout na sona ba ministère son solo na ba journaliste et tout na tu vois, pour te dire la vérité, si tu n'as pas chambre, tu n'as pas salaire mabé. Parce que pour l'année, na c'est bien besoin de avoir ta couloir ya mutuana. Boutique ya vivre na makamunaye. Koken koluka famille ya tigre. Et ça nango na importe, ça nango na sens te. C'est que besoin luka ba business ici, ça déjà na logo na yo na kenda jour na c'est émission plateau qui to maramutu qui to ko za mamno. Tant ba moni ki ozola na mama mutu na bino na. Et ça ko ba na besoin que ya base. Tant ko luka famille ya tigre. Pour ebakisi la oni. Soit to zaka na besoin ba guerre. Je sais pas parce que nabi que yo ça vraiment général oza etumba mais tant au cake pembe na muto c'est que ça na besoin ba base pour na ndeti ngana loba convertir que na sepe na wote pourquoi que kana famille okeluka akeluka neti nini sinta kapashi wa imasa nanga oza général osala musala kitoko tanti Céline ayebi na la Londres kuna imayo yo bango tu ba bebe linga biso makasi pourquoi que na ki na famille ya tigre et que na ko sa ni na famille ya tigre okene ko luka nini pour porter lo nini moi te ko ka ba guerre tant maintenant oyo ka bando sana ba guerre bando ko fingana obi ke ngala côté la ko trop mo ambibele mais tu wana na sepe na honte eza o sali acte mo zalate o mo apeka bosusu mo calamité le roi batunya so mo benda na ba koni o ka pe o gloro langi pe abendi koni ote Karine ote pardon te guerre ya gloro lang na muntu na ye wana et si là le te ngai gloire pas en muntu na gloire a lobelo mo na boso na tabi Carmen tali wa ndengeni tina la fille na ba osula te pour ba guerre le ki makasi aloba pe changer te ba ko tout na nini bolo so comme ma pasteur ko limbi c'est ça ko bosola te tika biloko wala muto a blessé au fond du cœur na yo ya tata osola ba tata olia foza na mais c'est quoi blessé ndesi na nini vraiment makasi o gratuit na makasi wana guerre ba mbale le ki ba guerre ba to nyonso ya ba finyo sur internet tina ma ole ka ba est maman na lobi ba est na bina mama internet siko on to tout ni po guerre wana guerre ya des personnes na le bango tout et le ki bango tout guerre wana bango mbale omoni tina na ensemble tout na sama belé ba osola te je ba osola ba mi balé oza deuxième réponse na pesi je ba mbale ba osola c'est que ba so tia na ba poison to zele lo mo makasi e ko simba te po ba guerre na bango eleki ba guerre na eleki makasi era ba guerre mo tele ka internet ko ba mi balé po ba tenda kanango po ye kuna sana makamune e po sana makamune bana ba guerre ya makasi e simba te guerre ngo lo kwa lo bela ngo mixe yo yebi makambo ba welela ma o mamla ba welela basala kaka pareil non solo ba ko vérité mobala oyo abimina oyo mobala oyo abimina oyo ba on attend ce mutu oyo soti ba ekuta na banzela bakota na banzela oba guerre bakena non yango wana na guerre mse komaka na sens que elo mona yebisaka gloria kala ozaka yo sa mutu makambo sa be esprit parce que pour nini bino bulongolanda kama mba mutu wana boyala team bino ne bobandaka la team mais mutu wana yeye la team en poser vraiment qui ça vandi bino comme lengsa bino bosa bopanzana c'est comme moi c'est lombe sikolo ko bango baye bagatale kaka bango na makambo siko bango ba esprit bana ba guerre moko bona ngana utam suto ebité mais on a la peso exemple yango wana bana ba guerre moko makasi ba guerre wana po muto si sango saka nzamba tabato moki basila bango moko mbele vela ngaba vie bele mona tamba komo bango bana poto ba tsaba mbongo po bango mi bale ba solo la mesimba te e ko simba ka bete parce que biso to yoki pena nde bat ba lobi pe ka po maramu Karine Mokonzi ya sala pena na la team pena ke za non mutu moko tatikali non sala ngo ya tam so vela nga Julien ebina inde 3 makambo na sala yanda baby sa botso tangisa nga komo ba yana nga Noela mo sa fista so boya nga na tek ba makambo botso tanga komo te lo ya lingela to so biso nga to kela ngona ndeka ya mutu azane loko sala na la team te bana mono te ba yebite elo ri sana na la team on donne besoin réponse hérité watana besoin réponse babi ke abongisa ta baby sa pour te dire la vérité nga no banga mutu te a baby sa vie wana ba contrat combien ba kende ba concert makamna ngebi ba pona la fille combien de personnes combien Esaïe le roi moi fille Libabe ça siko yende nga zawana le roi fille Libabe quoi nazo bisa bino c'est la fille Libabe ça fille Libabe te moi je m'en fous et ça place ne nazo kota sanga su kombo na été bo bala mono tibuli misanga su nazo tanga kombo neza po bango ba poser nga ba question abongisa la team te ayala makambo na ye po yasa na ba leader na ye oya linga ba sami balé ça Fabregas na fali ata finga fala linga Fabregas matas aya baby ça preuve na lo ba suka
prévenez le basuka mais babi pe banda ye pendenga kenda na ki ofane la mikili kuna la team pende komo kene pena ba Bercy ba tutu ba komo benda la benda la team komo kena ya watande makambo watande solution watande tout la team c'est hérité watana begoka la pulga ezala ta ba tutu ba ke bokoki ko kende kenda bilo ba tutu ba ke yi watande makambo bango so balobi ke Bercy ke inde baningo balobani bo balobi ni nde la team ekufa nde Richard kufa Richard nde makambo yende solution yende nzete yende mosisa yende tout Bercy akende te watande makambo ngana okosa te dudu ngana okosa papa libandi dudu na inde 3 wana vraiment olinga ko te na okosa te na lo bande vérité na okosa te watande makambo na manini to ke non moi malembe kama oda to ebike yo pena pe olobaka penze olobaka pene vanje pa na yo mais siko Bercy na 3 génériques ya betu wana na la team siko nde siko Bercy ya bendi koni boye pena kei na epenza na ndenga mabete kama odo zo mate ke créer vide na remplaçant ya banimateur bana kata kinsaso banimateur basa belé na monde dans ce wata sa bandi recrutement basa la bango déjà pour te dire effectivement que na so ba repela team temena makamba basa la déjà que non soute pas la fille papa na saka la fille bo so bangi bakana na ke team tende na longo makamba tape musa papa ngasi kona so omuntu l'éternel no babele la na fane basa la ngana kufa na ngopona na makila goga omona tale lo batutu wana bakei ezande héritier bo batu ba chanteur basa ina banimateur basa pela bamboko to mona bango to baleki bango ngana ko pesa Bercy ba bonne chance ngana ko ba beso nga pas faire rigola ngana c'est ba bonne chance bongo mbali boso Bercy sala eloko asali wana tanga longo pa faire sala ka eloko mo boya nzungu bala traba ala ta roba pembebo to suka le la beti libanga bonne chance libanga Bercy na lobesa no c'est bon animateur mais vienne nga waze ko linga ko mingi na mona lo wa via ala kela Bercy absolument ce que soit à laquelle parce que Bercy sama belle ba groupe ba Bercy c'est un bon animateur ça na mo ka ebilisi mais non ni ce que ça regarde bon Bercy ça la musani ki Bercy voilà mutu manga masala kana ba problème ça na okeso moko elongo elulu moyele elulu ngana mona zero kwa ba problème ngana mona ngo papa goga vandi na ebimena comprendre te Bercy ka betelo mobo na ndé mission papa pi moma ko loba ka Bercy zo loba o comprendre que Bercy ça suna la timité tout ça ce qu'on dit déjà loba les gens comme d'abord comprendre que Bercy ça te ngana loba na rapporter parole à la timité na za porter parole à mutu na za fanatique ya ba musicien tout so na moni likamunga na sana pour défendre mais Bercy pas le bec était il y a sengaki wata pona aki abeta moi eloro na moi quelque part njonding mais le to comme mona ki chasse mo ko mo le baraka longo na moni bi botala pe be miso be botala be miso be misenga na tale miso papi mboma tina suka Bercy nenga loba na papi mo comprendre que Bercy déjà longo pour comprendre il faut être imbécile il faut idiot comprendre Bercy loba te ko loba Bercy loba faut comprendre que mbala moko ndinga zana sa société alors bana lobi ke ngaso na ya 12 mois obetama soki na retard ba ofensanga na kiti na boka te mais jack soka ya 20 ba ti jack ayemba et en plus comme ba so bi bon papi mbatuni yo zo o te bo papi mo na ndenga mabete ngane na za boende na kota ki prison ntamba wata bimisa kingai na zaki neloko na koko pesa wata te esenga ka fa na boakele ça veut dire quoi. Ça veut dire que à longo na ye azolo ba parabole faut pas comprendre mais ce que Bercy pas longo c'est pas important est-ce ça mbala liboso que misa longo bo wata pas longo na maison mère est-ce maison mère ekufa maison mère ça na saka ya we raison ya vie na nga zo continuer non mais mon pena la team que continuer ka poser héritier wata nabe et c'est un problème te ba ke koluka fina bango est-ce c'est likamba ya grave wala mbala liboso misa longo mais est-ce que héritier peut alunga longa ba voix na ba générique tondeni tonna bon et ko dépend de ce qu'on héritier et ça la non pe muso ba tika ka muso pe balongola et dépend on ana poto ana studio et dépend on soit atika to soit linga mais ngana mona système moko ba c'est déjà mo longa mais non mo ka lo mo esal maki bon tika ngo beso bana nazali tam so mona jouka mi ange mi démon mo je rebima pour moi pe bersa ki ne bo comprendre et dépend on héritier soit ko longola te voilà on ngana ko ba ya ngwara to zo masiko na masolo moko lisusi ya bana bandal Carmel Odia bana bandala solo pono eza bana la bana avant to chiter pa na question la biso bena bien bana bandal ba ba yebi ba manike na bi ba manike ba vie belé ba za bana bandal ba msuna yebi tino ba batonga na yebi bana bandal par rapport pena ba musicien la biso pena congolais o pa to yebi lo ba faire rigola ba fali poupa ba vie la biso Céléo sikona pour te dire la vérité bana na bana bandal na saki miso mona manike bata bana ba lobi en vérité que mutaza mona banda c'est fali pour pas faire rigola abotomana ngiringiri wala batabane balobe après que batu tout ba lobelo kwa mais ça mabete ko botomana bandal na ngiringiri et c'est ni ça ka ba commune mais ka faire rigola suko za ba mapangu suko na bandal oui bango tout bala mapangu même ba we ranson
mais que o muchopo ne singa muchopo na ngolo bake zona king mais na ye limité mwana muketa ba 5 à 3 ans na ngoma na boto mwana limité ponga na koli na limité na boto na tangi makamu nyoso na limité mais on nga ba kufi na limité makambutu mais muchopo na nga eza ata musu na zona king mais mon ne mon affaire muchopo na muchopo na eza la ngeringi donc c'est que faire to benga papa bandal parce que mapangu na bandal bana ya ko bota kuna mapangu na ye wana ne ba bana bandal ala tu bana mapangu na bandali apa ba leader wa mkem bana lokote bango tu bango tu bana na mikolo na bango ba wera ba jibe bango tu bana mapangu na bandali bango tu eza pour mte bango tu bana mapangu na bandali ne ba hérité tu bana mapangu na bandali. Bon, Ariti bango qui suis réponse c'est pas Carmel Odia quand to lobaki et loko ngana zo boya ngana lobi boy ngai Carmen Odia la fille à papa moi sin zombe pc lengi ngana ye étoile de la prince na lobi bien ngana ye internet on a zaki boso fat binu bando yambanga mais ngamo na ko mo simba tishi lokola vie ngamo ko honorable Zakari baba bosi ushia mon papa apesi moi na pouvoir ngana bingana ye pona ko défendre ba mission na biso ya mboka ne vie na honorable Zakari baba sa ko défendre ba mission ne pona ko finga ba mission te mais ba ko une fois tu ba Fabrigas maestro ya question de corner di bala kitoko et fait ba mana garçon de lycée obi bientôt nous accompagner na bin na ko finga mission te mais journaliste oh to ko une fois tu moko ke ko ça aba no finga mission ngana bando ya ko défendre pona likambo poto tike loko na ko finga mission na so ti wapi to suka na ti wapi yo place mingi yo zo telemeleza penza penda place o baba ko une fois tu bazo finga donc ça ba finga ça ba famille na bango ça mabe ba boso finga ba mission wa to point bana bas na bango bana bango bazana batuna monso bana mo monso baba mal éduqué pena o ele ki mal éduqué zani très impoli o Lucas so ele ki très impoli do ba sitoche Lucas ele ki sitoche hein siko neti ken piana pourquoi finga ra faire rigolo o moni ba kieni bino boye baba seka ba kiente ken aza très malin ken ama ele ko le ba presque là on le ketu pour le ketu le ka bango tout le ketu moi na bientôt restaurant le ketu o moni le ketu a enani ken ana ba stratégie moko boye OK ça là que site ne ikende likolo mais de yebo de ken elote là no pongi elote solo elote on est 12 mois le kana pona mo ba site bato ekende liboso mais akolinga fali pour fali mutamemi poto en côté la fali pour fali mutasalele nyonso c'est normal même yo le so ça muterito okum c'est ça mutafali o lobo ezandenge moko bo mona mabete bilo mona mabendeni siko to tuna no ken siko sala bon pona base to pona mbongo bilo bazaka na batuma batinda ça bilo ba comprendre que fali to mutatinda ken c'est impossible siko biso to défendre ba hérité on na ba to défendre ba weranson to boya batu mususu et c'est ba wera na batinda biso to hérité non dans ça la sentiment bien moko on c'est là qui baise na ye na qui plaisir ne pas chaîner et bota mbongo mais na logique ba finga faire tabi que faire c'est un parent faire ça parents ça na bana na ya za na entreprise na ma bébé wana ekende kana monde musique kande kenda ka base et côté c'est le bon et c'est tout yo kasi ken habite que faire ça responsable atapende ka ne ken pena ba finga ka idi badia te ça ka pona base pe ka pona ba sentiment e badia te na bana na boduka na ba ken bana ba problème mo bébé on te ça kat bango ba bige le kechu akimi le kechu akimi pour ani aleka nana le kechu mwana bile bo sa na le kechu we muto pese ça ba bi mikolo mona le kechu azali le kechu aza omoni ko sikone na sa émission lo eza lendi bokere na katona bo mona le kechu restaurant non c'est ça on a le kechu ko kima do yemo on se fait ba nina donc mutaba jogo madame na titi bola madame azana lopango madame afutela ka te madame atambola te madame c'est tabu fatu ba titi bola ne ba madame le kechu azali wala le kechu mwana le kechu to peso mbote place au zalo ro kimi na oteto ki na biso bien le kechu l'équipe à niveau aleki merci Carmen Odia madame qui place à la monnaie CP vraiment parce que j'ai pas réponse à Luka ici gagne surtout besoin donc t'étais qu'on n'est pas CP li donc Élysée Luambo tout ça ana inde toi moi bah quand même Odia moi bah moté carré pour combien OK na vient na mo HP parce que tout ça awa moi c'est Élysée Luambo tout ça ana kata inde 3 tala Carmen Odia na ba relation bataminini na mona na ngavie Luambo te mais na ko mona bana na DJ Tigana patinde ko mbote sikana na peso ba gros bisous bana na bili banga mbongo si na tangi ba kombo na vandeli na nga ba joueur na laleli na nga ba joueur na lamukeli na nga ba joueur na ko boka mutu te déjà na lobby 4 joueurs boka tanga ka place na bandi ko citer teto ça 5 Junior Kabanango Kocha joueur patron Dieu merci Mbokani ya Marlène était ça joueur patron Cédric Bakambo joueur patron Chancel Mbemba demi des joueurs patron Bodi Kiala joueur patron OK Charlie Koulembo joueur patron ba joueur patron tant na lo ba patron ma pangu na ba mbongo batinde na ba $100 to ba compte vimba so ki ba signé $100 c'est ki ba fingi yo $100 c'est ki ba fingi yo
ngana boka batu biboka boka te Carmel aloba makamno solo ba masana ba yebi soka na kosa ngana boka ka batu pamba te bona keika na nenga bena bena boka bino to masana po bino na boka bino trop bo pese le côté Clémentine Lukanu yanga ya motema ebisa gali bonina Mika Zadi ya batu ya Tabita Kazadi ya batu ya Kazadi wetu ya Leticia le partager na pesi bino tumbo te na obili banga na ko boka batu bele te wana posa na ngali banga to sende ni pona mwambongo tu bozwa yana mwe bozwa te bozwa Quand les biso to message autour na bino hein to ya to continuer kozela élégance toujours hein ya bino ndeko stela le Maroc abi toujours élégance hein to ya to continuer ka kozela donc to pesi Daniel Yondo sika zali na derrière les caméras mbote makasi Daniel Yondo quand nous sur la biso ba image qui to continuer kaka Hervé Bostapen DJ Paul Mi hein to zela single ya ya bassin toujours to zela ngo donc merci na bino nyonso tout donc merci Rigel Munzembo esiko za kuna Brazzaville donc tete konde motema egi esiko zali to pesi bino vraiment ba merci pour bozala ki on est belé pour na biso pena lelo FK penza talaka yo ba mbongo belé ba boutique belé na zando ane yebi ba voyage yebi yo hein Chico Maboko banque donc to zela kaka toto ya hein élégance toujours Daniel Yondo merci beaucoup pour la image pour la lelo pena to pesi bino pena bisous bye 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 Yone bébé nanga palalala Yone chérie alobi to s'abonner massivement na Yondo Media TV quoi musique pour sobre information ya bien musique ya politique ya makambo tout ya mboka avec pomba nuance musique mais c'est musique balobi mon rote ya voix yeyo Yondo Media TV musique